Toza wa délégation na jet privé, donc tout le monde aza. FIFA ye wana, FIFA international aza wana, ye moko ye wana. Donc presque tout le monde aza, presque tout le monde aza wa. Donc jet privé Wagadugu ye eza makambo. Avandi na ya problème, petite sœur mpe bazali, donc tout le monde azali. Mbui, petite sœur bazali, donc ya evoye moko konti na bango. Donc po kozwa ye mpena l'aise. Donc ye yo avandi na ya va pesaka mwa mindusa, bato bayoka oloba te. Tozalaka na mawa ya vie na biso, général Defao. Donc mawa wana ezolataka malembe malembe esila. Mwasi abima 8 heures ntongo na ndako e, azonga 7 heures ebeta o. Bapanza ngai sango nga mobali ya suba e, po bakutaka yo na mibali ya pamba na banganda kini yo. Yango nasengi yo bomba ngai lelo e. Bon, Ferrari mpe ye yo, donc tozali. En tout cas, mikombe na nzenze, biso nyonso na jet privé. Touta kozala na vie en Rolls Rolls, touta Dar es Salaam, Mwanza, on a fait tournée d'Afrique avec le padre et l'avion, c'est du n'importe quoi. Biso na jet privé, talanga mpena teka se boye. Zwa makolo. Tozali, donc tozali ya Igor Luba, moto na ngai Luba sa ye, donc na jet privé. Mikombe na nzenze, papa, excès d'avion tosani. Tokutaki Tanzanie, sikoyo tokokee Malabo na Guinée. Tomesani na avion, bakolo bayebaka keno le padre a niveau ya likolo, niveau ya bajet boye. Ça va, bokengela kini, tozoya kitoko. Ouais, tozali Charlie Solo mpe ye yo, donc Charlie Solo man aya lux. Formidable, inoxydable, voilà. Ya lux ta makambo ye yo, donc ya lux tozali bato na ngai mpe na mbonda. Ya nono nzenze. Ta makambo. Toujours on est là, on est là, on est là, on est là, likolo toujours le padre. Ye yo okinza na base twin. Ouais, toujours. Twin twin. Toujours Nathan. Ide ya mokonzi na ngai ye, mokonzi yango avandi na ye à l'aise, donc aa problème motu te. Mokonzi olembi te, yo moko oyebisaka mikombo kolinga baavion. Mokonzi, donc avion mpe soki obetisaka motu boye so matiango.